Kumbi tata mwana peli musantu ya de boso na kulubila makambo oyo Italie République du Congo. Conférence na bango isili bajui oyo akutambulisa Conseil national na bango bajui bandalobi na pokwa Premier ministre tobondela onkumbi tata mwana mpe elimu santo. La démocratie na kati na mokili mwa Afrique ou bien na continent Afrique ekotelaki ndenge moko ya mawa ekokaki ete asilisa bana na Afrique baoyo batindaki yango pamba te banda tozalaki ba peuple colonisé manso tozalaki kusalila ezalaki kutinami be kutinama bene na bango na maoyo ya mabeto si tosali na maoyo muketo si tosali wa kitoko yo nzambe tata nkoli Yezu elimu santu osi omonini yango esika tosi tokomi na 1991 ya solo tozalaka lokola biloko bizala kuyiba tina na likambo te kasi na République oyo tozalaka kubenga lobi République populaire du Congo ya solo na sepeli yo nzambe tata yo nkoli Yezu elimu santu oko kaka kulela na bana malgré totune na mino kasi osalisi bango makamu na bango esi esili kasi masili nanu te yo moko osi omoni esika nini bato babumbani na makanisi mususu ya kitoko mususu ya mabe yo nzambe tata nkoli Yezu elimu santo toza kolela epai na yo pate bakoka komitambulisa elongo na yo nzambe na biso pamba te soko tiki bango bakoka te mokokisi mususu azali tebeli yo bazali na kimia tosengi yango nde ezala dibela ezali te nde situation provisoire etango ya tobandi kosala na mabe salisa bango tata baoyo baponami yo nzambe tata nkoli Yezu musanto lata bango nzambe wa biso likolo nzambe wa biso se mpoate bakokisa batambulisa République du Congo na ndenge yo lingi ndenge lingi mutu te kasi ndenge lingi yo kutala mabe oyo tosi tosali te tosi tookisi yo soni mbala na bala kasi papa likamo moko alobaki na 1921 nde makosala madiboso na Congo ebongo yango ya awa na kati na mokili mwa biso na Zaire nzambe tata nkoli Yezu musantu soko bango basilisi na bookani oyo biso tobandi nanu te na bakomission ya ndenge na ndenge ezali kosalama na makambo mandenge na ndenge mazali kosalama wana kati na mokili mwa biso nzambe tata nkoli Yezu musantu moko te ya misalaki moko te mpe asalamaka na satana banyoka mibale oyo namoni bakei kobwaka na kati na ebale nzambe tata nkoli Yezu musantu ezali liseki te me ezali ndenge wana nzambe wa biso likolo nzambe wa biso se bele banyoka oyo bakendaki kokosa mama Eva bango wana nde bamibwaki na kati na ebale bango bakozalaka kuna te bakei libela mpoate osalisa biso tozala na kimia préparation na biso pate tosenga bolimbisi
makambo ebele maza kutongosa biso salisa biso salisa baninga na République populaire du Congo oyo ezali kobenga mandenga wana esi emesani na kati na monoko na biso mais bango moko balobi te République populaire du susu te mais République du Congo. Nzambe tata nkoli ezoli musantu Monseigneur Nkombo na baninga na ye papa Milongo oyo abengami nde premier ministre lata ye poate na pwana kopona gouvernement ya sika Nzambe tata nkoli ezoli musantu ndenge banda mokolo wana balobaki ete biso tositomeki tokoti na banganga ndenge na ndenge tokoti banzila ndenge na ndenge kasi tomoni ete malamu nde tujungisa dikama na biso na Nzambe pamba te eloko moko ya makasi koleka libondeli ezali te yango wana bapesaki mokumba wana na ye nganga Nzambe Nzambe tata nkoli Yesu musantu kokisa bango po ate batumbola mokili mwa bango ezala na kimia batambulisi yango ndenge yo ozali kosengela tozali na elikia nde biso awapia ekoleka bele ndenge wana soko tozali koyeba yo Nzambe na biso soko totali banganga Nzambe bili baza kulungwa mokili na mokili bakoya kulubela biso likambo ya Yesu ekokaki na biso ete toyiba yo tosalela yo na solo bango moko basi balobi ete awa nde mwinda munene ezali bamosusu balobi ete chaque 2000 ans makambo makosalamaka na kati na mokili sikasika wa bajungisi yango na Afrique ekasi biso baafricain tozali koyiba bele tosali applaudissement pamba te tooki ete bato wana bakomemena biso bahomme d'affaires baoyo babengami bachrétien bahomme d'affaires molimo bakosumbaka yango na mbongo te kasi tosali applaudissement makambo ndenge na ndenge tondimi tika te conférence nationale na biso ezala solo eloko moko ekitoko baoyo nyonso tu bakozala kuna na baparti politique nyonso ekozala kuna na baoyo bazali na baparti ndenge na ndenge na baoyo bazali na mouvement ndenge na ndenge bakenda kuna bakolakisa ete solo awa nde likambo munene esalamaka paradis terrestre toyibaka yango ntina te Nzambe tata nkolo Yesu musantu yo nde obongolaka eloko mabe obongoli yango ikumi kitoko ndenge tookelaki na tongo na tata kumpenda Nzambe tata nkolo Yesu musantu kimia na République du Congo salisa bango okusalisa biso okusalisa na Angola okusalisa mokili mobimbo wa Afrique Europe Amerika Asie na Oceanie nde maso makusala mandenge bino bolingaka na nkombo na tata mwana pia elimu santo amen nkombo ya tata mwana pia elimu santo boka mote pa nini ni papa bandili ndenge wana dikambo ezali soko Nzambe azalaka te nde mpasi kasi nakolobeli yango ntina mingi te pamba te nazali na Zaire mais ezali mokili mwa papa si moke mbango lelo oyo tozali mokolo munene le 9 juin tosi toyibi malamu nde ezali mokolo munene toye koyanga na awa mwana papa si moke mbango ndenge nga natangilaki yango na kati na mokano Nzambe na tongo basumbaka biso na mutu ya monene basumbaka biso na mutu ya monene na ndenge nini ya solo soko obengami mundimi kuzala mundimi ya hypocrite te zala mundimi ya solo basumbilaka biso na mutuya makila mwa mwana mwa Nzambe motangaka pwana ntina na yo na ngai
e kasi pasi na biso isilaki te. Papa Simo Kimbangu oyo azali papa na yo ezali ya papa ya fuma ndongo te, azali papa na yo. Tala nano ndenge na pasi yango mpo na ye liluba na ye tosi toyibi yango. Rien à faire, il faut mutu mwindo akuma mundele, mundela akuma mutu mwindo tosi to kaka yango mbala na mbala. Soko amoni pasi na kati na mwanda kuna ye 1,80 m de long, 80 cm de large. Ezalaki mpoate solo tokuma bamundele. Lelo tokoko vuata ndenge nini, tokoko kuzala na mayele ndenge nini, otunde na mbongo ndenge nini, osombi ba avion, ba masuwa, ba train, ba voiture ya ndenge na ndenge. Kasi eloko moko ezangi yo, ozala savant, ozala na ba doctorat ya ndenge na ndenge, kasi okosala eloko te. Soko tozalaki kuluka, il faut la démocratie ya la démocratie ba memini bisu yango na beaucoup de fracas, bisu yon surtout démocratie. Mais ndenge to yibi yango tina te tala nano ndenge tozali ko bomana ko sala makambo oyo ko sala mate pana démocratie. Na bamundele sika wa pana démocratie ba sali unité moko kusekana te, ba sali unité ya kusekana te. Ba oyo babengami ete ba pauvre bazali kosalisa na bango na ba oyo batundi na biloko oyo ekuki. Kasi na biso na kati na Afrique est-ce que démocratie yeyo yango echibiso esika moko boye kabuli biso na kati na Zaire ese komimi echibiso esika moko biso ko tokabwani ekokaki ete solo soko bango basali ndenge wana tuzali ko kopie bango bato bamemini biso démocratie, bango bazali kosala ka unité monene empona biso unité wana ezangi. Mais biso ole tozala mayele tobongisa tozala très unis pamba te biso bato neto leki pasi na bato wana. Lelo oyo soko balobi ete bakotinda biso miliki te, ebie tokolia lisusu tokomela lisusu miliki te. Soko balobi tokotinda basardini te, ebale yango wana bambisi batundi kasi tokolia yango lisusu te. Pana nini bango basali oyo ndenge nzambe atindiraka bango ekasi oyo etindiraka biso nzambe mokolo nini tokosala yango ndenge nalobilaka yango na radio na tongo. Yesu apesi biso likambo moko kitoko kasi tokoyibaka yango ntina te mawa. Elaka wana apesaki ete na kulungula yango epai na bino pamba te bokisinga soni na kupesa yango na libota na bato ayibaki ntina ndenge nalobilaki na mokolo mayenga na Kimbanseke. Americain oyo aye koteya biso alobi ete oyo amemesaka nkolo Yesu ekuluzu ezalaki mutu mwindo azalaki africain. Mbala na mbala nalobi yango kasi pate to croire yango ezali pasi mundele ekulu baba beti maboko idi ezalaka mutu mwindo. Atiki kuluzu esika wada babakisi nkolo Yesu fini balobi lisusu ntina na moto wana te. Ekasi biso recherche na biso malgré tout sali bakala si ndenge na ndenge na ba recherche na biso toko chercher te to découvrir de kamonini salamaka esika wana sima na ye akendaka kubumba na wapi alongwaki na bilanga na Kongo na machete na loboko.
kuna na Israel heureusement tokaile kuna mbala na mbala ndenge ngana kutambula kanga moko te pamba teta mususu nakukuluba a mutu mwinda lubi yango to kukundima te mais pourtant kuna zamba ezali te soko bazalaki na zamba lokola biso ne ndenge mususu kasi kuna zamba ezali te mabanga na zelo maya kumbela pasi belena maya Jourdain kuna na la mer morte du sus mais oya luwaki na bilanga na Kongo na machete na maboko akendeke kusala wapi kasi au lieu de réfléchir ezali te baokise soni alobi bon lokola bosala ngai boye tokotala nakolongola yango nakopesa yango na libota na bato bakobimisa yango mbuma kitoko tata mama mwana papa Simon Kimbangu likambo yango bosiba okaka yango balakala kasi apesi biso condition nazali korepete condition wana mingi toloka liboso bokontina likolo ya solo bana papa Simon Kimbangu bacholi biso bafingi biso basali biso makambo ndenge na ndenge bamama Mikala 40 ans de relégation pana nini pamba te balukakili bokonjo balikolo yo manso makupesa mana biso ya solo biso eloko moko ko kuzanga biso te kasi soko tozali retardé ezali faute na biso sikasiko balubi na biso tokosenga pardon batu mingi bazali kuyima meme na kati na biso tokosenga bulimbu sinatina nini tata mama bongo wana azala mondimi ya solo basumbaka yo na eloko moko ya mutuya makila mayesu matanga papa Simon Kimbangu atikali na kati na boloko 30 ans bamama Mikala basali 40 ans de prison poate yo na ngai tomona na bato balubi était à chaque 2000 ans makambo makozalaka bapesaka liboso kuna ya mibale kuna oyo ya misatu ezali ya yo africain est-ce que tozalaka na mayele te po ate to raisonner tokanisa likambo nini wana elobami boye batata na bamama totya molende solo nzambe alingi biso zayiwa yeba malamu mukumba oyo nzambe apesi yo angolais busana mukumba munene nzambe apesi yo congolais kubusana te oyo osi ozwi apa Simon Kimbangu alobi liboso na braza bango Zaire sima makambo maso maleki liboso na braza sikasika basilisi conférence na bango bazwi premier ministre bapemi mwa moke kasi makambo asili nanu te est-ce que baluki liboso bokonjana likolo lelo bakusukola maboko bango nyonso tu na pays mobimba bakusukola maboko bachi na kati na soko sana soko eloko nini mwana moko ya Congolais akenda kusukola maboko na ye esimane yango tangu nalalaki na mbeto naza kolandaka na ma televizio moko ezandanga na chambre naoki tata moko me bino bozali kosala mayele est ce que bino bolingi nde ngai najungela lisusu medaille oyo ngai na bwaka nakenda kosomba lisusu bashene obe nakomande bamedaille mosusu wana na boyi ye aboyi na ye kosomba lisusu bamedaille na bashene malamu nde ye nzambe abongisela biso batata na bamama toluka liboso bokonjo bwa likolo tozali kokende lelo le 9 dimanche le 16 dimanche mosusu le 23 dimanche mosusu le 30 muntu mwindo nawa tobe yiba nano isika ni tusi tokomi le 9 le 16
le 23, le 30 juin. Nalobi na ngadi kambote. Tozala na préparation monene. Tozala na préparation monene pour ate tokota na tango susu. Basengi tokosenga pardon. Kubanga na yuto senga pardon. Totika mabe. Tango ba jeune bazalaka ko ya wana bomana ke mo pepe makasi o turbio wana eke ko kotana na mwana na biso yo mwana ngana tera mi ake tina mususu te pamba te ya linga ga ko tampane mwana na ngai akade ne wapi longwa na tango na 1991 tondi mina bango di susu te bangwana ba yakuchaka mulende wana tikate to tampani mwana wana mpate ye na de la ville toujours mouvement kitoko ba jeno ye balinga ba yakukonye mwana na bisu pate bakenda na okenda ne wapi na sikabisto telami oh nzambi akai puna ke kupanza paparasole alingako kutampani muntu memwaye ndi susute paparasole kuna kuma kantengelesi kuna ngala libe au revoir mutamuntu leka na yo malembe tikela bana na bapa simo kimbango basepere na bango kimbangiso ye yangwana ba mama na batata totia mulende mikolo na bisu mizala ko kende lelo le 9 le 16 le 23 le 30 juin maninge anzambe nakumunda tata mwana pia ni musanto amen tata mwana pe elimu santo na kanisi na mikolo yo tozali kulobaka mingi makolo maposo tolobaki lobi tolobaki lelo ne toloba lisusu makambo yango makosilaka te ekomi mpia botungusi mingi poate bon c'est d'arranger tout le temps okomi tata mwana pe elimu santo yede boso solo totoni bino botondi bolingo na bino munene oyo bokolakisaka biso maloba tositoki maoyo malungu na kati na mokane ya bomoi oyo epesi tata pasteur tabu sosoko tokanisi likambo ya mokolo malelo ekusala kama pasi ekusala kabisa pasi na tina nini ndenge papa lubelaki okeyi kaso okana kukufa na nzila
dikamongo isale munene soko keite ngai na yo moite kasi soko kei okenda kukufa soko keite ngai na yo toko kanate kasi soko kei okenda kukufa donc na makambo mibale wana nasalela likambo nini namone malamu nde nakenda kundimaliwa bolingo tata lubiye tena woki mungongo mwanzambe mulubina ngai oko kenda kuna na chela pamba tedi kambo ikusala kuna kasi kukuma niyo na chela cho kuna kukufa na nzila me papa olingi nini il faut kenda kaka donc solo vraiment papa olimi kaka nengenda kana kufa mongongo mwanzambe mulubina ngai kende tata bimaki na lowa na le 29 juillet 52 na 7h ya tongo na 7h à Tongo le 29 juillet nga na seul accident soko keite ngai na yo ko kana ezalité mais soko kei okenda kukufa donc papa vraiment olingi ngai te ya solo même ngongo mwanzambe motini ngai ya solo liwa ezali eloko moko oyo ya somo biso nyonso soko tomoni moi mwana nyonso soko abutami mpusa na ye ezali ndenge nini ifo akola mutu meme soko akomeli ndenge nini kasi alingi liwa te ngai moko pe papa lubi ete okona kukufa na nzila na kimi papa na 1921 tango amoni mpasi wane koyela ye alobaki mongongo makasi mongongo ya miziki te ya mikro te kasi alobi kuna na ngombe kinsuka na tina na pasi wana ezali koyelaka ye mongongo na ye mookani ti ngombe matadi yango ezali kano te ndenge nini yezo moni liwa abangi abangi kasi alubi tika te esala ndenge nzambe alingi bolingo ezali likambo moko ya somo papa alubi na ngai do okenda kukufa na nzila me papa vraiment olingi ngai te
mutakalamvwe la rubi soko nakolowa kaite tokolonga me yes hivi malamu ndito sitolonga ya solo pamba te yeso akufa asekwi papa simo kimbango akufa asekwi donc wana ndito sitolonga ki kasi musuni oyo soko tana maladi to kuluka kisi ya ndenge na ndenge pote to zokubikisama kasi soko decision ya nzambe ese ye tolinga te tokeikaka o suma meme bakisi yango ezala ndenge nini o soko azwi tunga boye abiki meme soko maladi yango mazali ndenge nini kasi soko yango ezali position ya nzambe tolinga te tokei bamama batata mokolo moye solo muzali mokolo munene soko makanisa na ngai makumi kaka isika wana mwete na kubanga pamba te likambo yango ezali ya somo nzambe alingi biso batata bamama banda tango wana tina mokolo mwa lelo 33 ans boluka nzela boyiba nano ndenge nini wana tokoyiba ngo tina apres tosamilaka nzambe ya solo etokangama na nzambe na biso yango wana nde ekosalisa biso na maso maza na biso mpusa tozali kokende makambo mosusu maza kojilaka biso kuna na nsima ekozala na biso bato mingi lokola surprise et pourtant tozali déjà averti mpuku asalinda kwa kitoko na salon d'honneur na ye bakiti ya ndenge na ndenge na salon privé wana koyambaka bato na ye ye moko asi abongisaka maso sala manger na ye ezali kuna chambre ya coucher na ye ezali biloko nyonso to abongisaki donc ndako ya kitoko ndenge wana kasi likambo moko ezangaka ye olie atia porte mosusu oye fenêtre pamba te ntango mosusu ndako evi incendie moto yango ebandi na porte olie aluka nzela ndenge nini nakobimina tekanisi wana moye te soko atiaki fenêtre bele ntango amonaki nde ennemi asi akoteli ye nde banda ntango wana azalaka toujours na direction na fenêtre na ye soko muta mutu oyo alingi kozwa ye akimi mbangu tutu akokandaka mbangu kasi muta mutu oyo visiteuse munene ayaka envahir ye moyen ya kokima ye ezali te malgré mayele na ye matambuli ligororo na mayele na ye na makandisi na ye ye muta mutu pe akote na ndako azali kopana na kolia na kubandela na nani oyo ligororo kasi mpuku lelo ayeyeya soko tosilisika makambo oyo maza koleka kuna likolo basilia tokotala
ndenge na kuyamba mbuta mutu tuto ngompe monene ndenge na kuyambila yawa moyite ligololo peza kulubaka nzambe ndenge nini mutu oyo kokotana ndako oyo kasi bazala kukima liwa vipera azalaki na ye nalikanisi na ligololo te pamba te soko tali kaka nzoto na ye ezali mabe boye moye te miso na ye mazalaki kaka ve na mutamuta ndako mutamuta ndako alobi ngai sika sa tata soko mutamuta oyo aye sika aleki kaka ntango na kubima we même soko na kai na 180 à l'heure même à 200 bango mibale bakutikala wala guerre ngai na kimi kasi elombe aye bango nyonso to bakei moto akufi oyo muto na makasi akufi digororo akufa na maite akufi mokolo na ndako ye moko azali ingénieur architecte mais na ndako ya tungaki bango nyonso bakei batata na bamama papa alobi kende soko okei te ngai na yo tokookana te nalingaka papa na ngai mingi kasi mpona ozali okenda kokufa vraiment pasi yesu alilea nzambe na ngai pwana ni otiki ngai na maboko ya bangunia ayeya nzambe asidiki kasi ye moko petata limbisa bango pamba te mango oyo bango basali bayibi yango ntina te solo batata na bamama totya molende tozali kokende tokozwa basurprise na mikolo mizali koya totambola elongo na nzambe na biso totambola na solo na bolingo na mibeko mpe na misala oyo tokosalaka ntina yango ezalaka tata oyo tata paser apesaka asalaka allusion tata wana azalaki moluba azalaki kamara na ngai ya kala me azalaka sular moko kosekana te ntango na ye wana kisasa na ye kokutana ye ntango aokende na kumi tata wana asepelaki kasi na ye kokutana na ye na bain ya masanga soko akamati mulangi ya whisky soko asilisi yango te akotelama te mbala na mbala etumbi ye pumu na ye ale akote l'hôpital ntango na maladie ya tuberculose pardon médicament ezalaki mingi te soko motu kaka azwi malade ya tuberculose bafamille désespoir bayibi kaka te akufa na ye kaka kasi tata wana badokteur bapekise komela biere te komela masanga makasi te me mwa ye kaka te kasi soko azwi mpasi akimi esika na ngai monsieur Joseph salisa ngai kasi yo vraiment malgré baloba nde komela masanga te aloba monsieur Joseph wapi moyen ya solo bamungaka bapekisi nga namela masanga te kasi ngai soko namoni kaka ayeya tosalisi ya biki ntango ya suka ye moko amoni nakookalaka mpe yo te sikasika osalisaka mpe lisusu te tika na kufa na ngai kaka engai mpe bokamarade elekaki na ngai na ye tika na saliso nde Joseph vraiment malamu nde na kufa na ngai kaka
samile langai nazali nanga mutuna masumu mwasi alibi me baba Joseph Fufu salita ye tata bana ibili kasi soko sasa isili soko mbongo isili na pochite mwayo kuyana nda kuzalite kasi tangu kukufa ayeko lela kaka Vraiment Joseph makamu mususu natika kasi oya kumela masanga mwayete sikasika na kukufa na ngai kaka to sala ke yoso to kokaki alibi mwaye kuteka biere zalite mwaye kuteka whisky na vin rouge to sala ke kupundira tangu wada soko kumela masanga ya finu te batu bakimi berasa bake kumela masanga kukabo mukolo wada na moni bana ne papa kamera no ya sia kofi aye to sala nini bo tikamute lokola azala ko lela kaka papa limi sangai kaka limi sangai bebe ta unazala kama mwana mklasi bazala kubenga ngai kaka papa papa limi sangai akofi bakoniye au melaka pe mikono mingi te ngana kai kusala accident na kai kukota na yeye na lukudo akumilaka kuna ndege nini na le 8 avril 1980 papa Wiksi Raymond ayage kutalanga yawa papa Wiksi Raymond aye pabata kimaka kasibukolo na aye tauna okay buta Wiksi Raymond akoti yawa buta Wiksi Raymond ya so la koti na lupango ya koti nake ko yamba yeko na ndasima na ndako butere mun dikamu nini ya solo yo zaleka kanzambe to salaka nyonso to mpate to joyo kasi moyete aye kusenga bulimi sinangai tare mo ezali kwa dikamu te ya solo ne ko senga bulimi batu mususu ka batu entraîner ka ngai na nzila wana ngana lingaka ko boye yote kasi tangu masenge na wana maleka ki makasi yangu wana ndena kanaka ipai na bango kasi na yoko senga bulimi yesi tere mo banda 1963 ce n'est qu'en 1980 on yoko senga so ndena yoko senga bulimi yesi très bien ya so do to solili to bondeli na pesi nzila na le 8 mai na kaina ngai na Australie na kati na avion curieusement to vani na tata bena na maman na mona papa Raymond nazara ko kay nay okay wapi papa na pays et que je vais laisser passer nakati na avion da ricolo ye ndege nini akenda kokota na gari nakati na avion ndege nini wana ya kokota na nakati na avion ndenge nini ya ibila kende nazara kana na Australia batata ba mama
likamongo ezalaka ndenge mosusu tate ya moluba tokoki kokutana na lukulu ndenge nini papa Raymond na Kisasa te na Bruxelles te kasi musika na kati na avion tozali na Jimbojete dikolo mpenza mutarema akoti na avion kasi na avion soko ndenge nini akotilaka na avion bafenetre bazali te yango meme ezali kasi bakofungwanaka te soko bazali kona likolo kasi akoti na kati na avion papa ngai oyo mutarema okei wapi nakei najonga na Paris mansanga alobi tata leki akufaki papa leki nani papa Wix mokolo nini alobi mokolo oyo tokutanaki na kati na avion akotelaka ndenge nini na kati na avion batata bamama makambo yango mazalaka mwa kokoso tomibongisa tozali kokende bolingo mibeko misala tozala na bolingo makasi mpenza mokolo moye mokumi mokolo moko ya souvenir moko ya kitoko kasi na ntango wana ezalaka kolela nayibaki mokolo wana nde solo bato balingaka ngai pamba te na ntango wana ndenge bato